atie état de siège abengisi armée ya Rwanda abengisi armée ya Uganda abengisi armée ya Kenya awa Tokyo bato ya Bangladesh bakoya aye azit 30 soldats américains ba américains baye kobunda pona biso américain moko te akondima poko kufa pona congolais bo kingai ezali marque amenda sali copre na ye amenda za ambassadeur ta ya coopérant amenda ke na département d'état américain azimbongo awa ko sala cop ayiba pesa 50 militaires aye na bango awa po basala mo étude moke ba américain ba kozonga baye na mission officielle États-Unis d'Amérique te Félix a côté la publicité à Pamba ya liberté ndenge moko pe amera bengi soldat américain pour la publicité mais en réalité guerre à l'est et aussi la te Pamba te Félix a au candidat Kagame nda kosisa bitu bakuna Museveni nda kosisa bitu bakuna alors que bangonde ba memi ba trouble na est Olanda ki ba confession religieuse lolenge basali buzo bana bango garçon wana Dodo Kamba tebe sika utite tango biso tozali ko bunda na ba catholique awa bomona ki Dodo Kamba so taga ke longi na ya Pamba lobi oya koza pasteur te biso tokotika te ba garçon wana ko ba Dodo Kamba basaka na avenir na Congo ya liberté donc bana Congo botelema Dodo Kamba atika kobengana molimo ya célibat na ecclesia na ye po ete molimo ya célibat eyali nde na présidence esika oyo bakendaka kozwa mbongo ntango Kabila akobeta biso masase Dodo Kamba azalaki bakimbangiste bazalaki bamizima bazalaki Kadima na Malonda bazali toujours bato ya lolenge lolenge toboyaki Malonda lolenge mpe tokoboya Kadima sapu wana pe azali moto ya Chilombo soki docteur Mukwege ayete c'est que sengeli Nations Unies nde akosala élection awa bato ya IGF wana bazali lokola bankoi me baye na image ya meme alengeti wana asalaka bankete obe ayer akei na bacompagnie asali bankete me akenda kosala ankete jamais na présidence. Voilà, moi t'es Balandia Plus Claire Télévision, grâce une fois de plus Nabanda Konabu, notre allié en direct, il y a place de résistance, il y a ZAM, donc pas qui descendent, normalement on a place et Pengue. Vraiment, soyez toujours au jeu sur Plus Claire Télévision pour rien rater, soyez toujours au jeu sur Plus Claire Télévision. Nalingi vraiment tous à l'épée discipline bon côté. Ils sont tous à la partie à Bafale. Boyo to respecta kaba norme mboka bon côté. Muta kobangi sa ata mukasa. Ils sont nyonso to sabako. Yo bino moko bomoni mégaphone et pesi biso pasi. Et baby kasi bitima to comprendre été. Lamuka oye! Bana
Lumumba oye! Bana ya Kimbangu oye! Nani mokonzi ya Kongo? Nani mokonzi ya Kongo? Tobetela mokonzi ya Mosala bozali kosala awa de mosala ekolibere mboka oyo. Ebele bazali na ba banque oyo. Ebele bakena ba bureau climatisé. Mais bino bondimi avabo que des cop. Boyo kasango ya mboka olenge ketambola ya liboyete. Bino ne bozali balumumba ya solo ya liboyete. Poso kimboka ya liko tambola malamu te. Avenir na biso pe que za malamu. Donc na pesi bino merci. Lolenge boyaka awa mikolo nyoso. Bo continuer koya awa. Bouti koloba yango 2023 ezali rendez-vous moko incontournable ali boyete baye bayiba kingwende ya peuple bakanisaki bakosala 100 ans 5 ans pe yango ebandi kopusana vérité pe eyebana déjà kala donc awa moto akokima moninga azali ndenge tolobaka na 2018 même moral boyebi yango ndenge pe toloba na 2023 même moral ali boyete na constaté que boyali na mégaphone te en tout cas oyo ali parlement debout ya bato ya mayele parlement debout ya bato oyo bayaka kofinga te bayaka mpona kokabola maye oyo eutaka na ngomba ya lamuka mpona kosobe mboka tokosala maso na bandeko na biso basungaka biso ete mégaphone ya sika ekita esika oyo ezali boyete tokobunda na ndenge nyonso ete na mposo oyo tosala miracle mégaphone ata moko ata mibale ekita po ete awa eyali zando ya monene awa toyali na bokasa oyo eyali centre ville esengeli mégaphone eyala po ete bayokaka sango ya Congo bazala ebele. Alors na okende mosika mingi te po ndenge ndeko alobi soki na longo boye na kele pa mokonza mboka ya liboso boyebi ete toyali na marche ya monene ya liboye te lamuka eza lokola ndenge papa bemba alobi bakanisaki lolenge tovandaki baleki biso na molai ya liboye te ntango tokotelema bakamona ye te tomeziraka 1000 mètres ya liboye te donc na mikolo mikoya bana lamuka biso banso na nzela na bana ya Congo mokonzi mboka Martin Fayulu coordonnateur ya lamuka Delphin Mozito pe boyeba ete na kati ya lamuka bato bakomi ebele tokanonse bino yango baancien candidat président république na baye oyo bakendeki l'union sacrée balingi bazonga suna ndako bokondima bango bana ya lamuka oye bana ya président eli oye baye bakimaki balobi oyo bakei komela supu ya union sacrée bakomi kobete na porte bokondima bango toyebisaki bango union sacrée ali kope ya mamiyibi ali boye te toyebisaki bango union sacrée ezali kope ya bandoki bayokaki biso voilà donc marche wana tokosala yango mpona koexige CENI eyala dépolitisé ali boye te pamba te biso lamuka kobanda 2019 tosengaka bareforme ya CENI président eli asalaka proposition de sortie de crise alobaka ngai Fayulu nalongi maponomi bamosusu baweleli na IDPS bakei kosigner baaccord ya kibondoki na Kingakati bazwi pouvoir balobi na monoko ya bamagicien bakanisaki ete pouvoir yango ekozala pour 1000 ans lelo tokomi na 3e année eloko ya balonga mpe ezali yango président eli asalaka proposition de sortie de crise to réformer CENI po biso tobandaki kosenga baélection anticipée soki tobangaka baélection
tokoki kosenga ba élection anticipée eza lokola Lionel Messi alati Varese atie boti na makolo est-ce que akobanga kota na terrain donc biso tolataki Varese tolati botine tolobi peuple nde atia siffle na monoko ya liboye te tosenga ba élection anticipée parce que toyebaka ete Fayulu ata botie ba élection 1000 fois contre Félix tokobeta ye makale ya liboye te donc yango wana tosenga ba élection anticipée kobanda 2019 tina 2020 Félix abangaki lelo akomi oloba na biso nde tolingi glissement est-ce que eza ya solo nakolakisa bino ete Félix akobanga ba élection nakoprouve bino yango mobeko elobi ete chaque année mbula nyonso esengeli kotia mbongo pembeni mpona koorganize ba élection mpo ba élection ezali 5 ans ya liboye te chaque mbula mitano esengeli ba élection esalama mobeko elobi ete chaque année esengeli kotia ndambo ya mbongo na kese ya l'État. Félix asali 2019 atie eloko te asali 2020 atie eloko te 2021 yango oyo atie eloko te. Est-ce que moto oyo alingi ba élection akosala ndenge ye wana sikawa mbongo akosala ba élection aokende kozwa yango wapi? Ce qui veut dire que alingi ba élection te yenda azali kobanga ba élection ya mibale seni wana biso lamuka telobi to réformer yango tolongola oyo babengi ba composante politique mpona seni bakabolaka yango toujours opposition majorité tolobi te na 2006 2011 2018 ezali kaka opposition majorité ya mbala oyo lokola ezali commission électorale nationale indépendante mbala oyo bapoliticien bazali sur na CNI yango topesaki lokola proposition mais malheureusement Félix na bato na ye baboyaki lelo babanda koloba na biso ete o biso tolingi glissement non moto oyo alingi asala glissement ezali Monsieur Tshilombo ya liboye te est-ce que bino bokondima glissement bana lamuka oye bana lamuka oye na tuni bino motuna est-ce que bokondima glissement soki élection ezali te Félix bakozala tokotia ye libanda ya liboye te tokotia Félix libanda ya liboye te soki élection ezali na 2023 te tokotia Félix libanda ya liboye te voilà tolobi mpe azali kosala ba manœuvre mpona aorganiser fraude aorganiser kimoyibi est-ce que tokotika ye voilà soki élection ezali te Félix mpe akozala soki mpe azali koprépare fraude ndenge akosala yango lelo biso mpe tokotika ye donc yango bomoni totie marche ya monene tokopesa bino date na mikolo ezali koya awa mpona tobima na Kisasa na toutes les 26 provinces ya Congo bamarche ekosalama na Mbandaka na Guadolite ekosalama na Kisangani ekosalama na Matadi na Kikwit ekosalama na Mbujimai ekosalama na Kananga ekosalama na Lubumbashi ekosalama na Goma ekosalama na Bunia ekosalama na Kindu bisika nyonso tokosala ba marche mpona kolakisa ete Congo ezali na besoin ya mbongwana ya liboye te malheureusement bolandaki ba confession religieuse lolenge basali buzoba na bango garçon wana Dodo Kamba tebesika awuti te est-ce que tango biso tozali kobunda na ba catholique awa bomonaki Dodo Kamba soko tayaka elongi na ye ya pamba olobi oyo akozala pasteur te est-ce que yo okozwa mwasi na yo otindi na église ya Dodo Kamba okozwa mwasi na yo otindi na église ya Dodo Kamba po toza na confiance na ye te donc garçon ye wana tolobi na ye
akosakana na milimo ba congolais te yali boye te Dodo Kamba asalo be mosala Tony Kafuta saka na kala pona malonda yali boye te ba confession religieuse bazalaka 8 confession religieuse oyo ezali na présidence na bango ezali église catholique oyo ezali na vice présidence ezali ECC mobeko na bango ba confession religieuse na article 17 elobi boye soki baponi mokonzi ya seni lokola bozali 8 moto oyo akozwa PV oyo bodesine mokonzi ya seni kotika epai ya citoyen mboso na parlement ezali vice président et plutôt ezali président soki président ezali empêché ezali vice président mais président ezali senko bazali empêché te vice président ezali ECC bazali empêché te Dodo Kamba azwaki mokanda kokende otika epai ya mboso atake ki donc bomoni ke bapasteur wana ebele na bango bazali vraiment bavrai pasteur te yali boye te okomona kaka na wenge na ye wana wenge na ye Dodo Kamba asali wana ele église de réveil kaka bato ya nyamunyamu nde bazali pasteur moko te ya solo oyo azali na wenge muzika ya Dodo Kamba wana te yaka bapasteur moko alokuta jamai okomona baleki na biso lokola batopsa na kati eloko ye wana ya mbala oyo tokoloba na bango vérité yali boye te oyo bazali banganga nzambe bazali owen de Dieu ebongo biso tozali bowen de Satan bango bato ya nzambe biso bato ya satana biso na bango totanga na biblia yali boye te biso ya moko toyebi biblia koleka bango yali boye te donc biso tokotika te bagarçon wana lokola badodo Kamba basaka na avenir na Congo yali boye te donc bana ya Congo botelema bakei na présidence bazwi mosolo et puis babengi bafidèle na bango basakalanga na bango tokondima te bapasteur wana babamaka banzondo epai baleki na biso ya basi baprometaka bango mabala est ce que biso bato tobalaka so to na mbongo te tokobala bango molimo ya seliba eyalaka te boyokinga malamu molimo ya seliba eyali bapasteur wana na bapoliticien ya lokuta oyo bazali capable komema misala yali boye te soki lelo bilenge oyo bazali awa bazwi misala ana $500 na ye chaque mois koboya kobala tanke bakompagnie ye na mboka te est ce que bokozwa misala tanke misala eyali te bokozwa salaire alors soki tozali na politicien ya mayele ya komema misala na mboka te ya komema bainvestisseur na mboka te misala ekozala créé donc soki tolingi misala ezala créé tozala na bapoliticien oyo baa na capacité ya kosala baréforme économique baréforme financière baréforme fiscale po ete baentreprise mpe badetenteur bacapitaux bato baa na mbongo baya na Congo yali boye te na mboka oyo Tshilombo aye awa asali 2 projets projet ya liboso 100 jours boyebi yango asali projet 100 jours plus de $600 millions yaki détourné boyebi yango aye kosala deuxième projet kombo na yango Tile Gelou boyebi yango boyebi Tile Gelou deuxième projet asali Tile Gelou badekese $13 millions ya liboso tous les $13 millions badétourné yango boyebi yango donc tous les 2 projets atie badétourné mosolo ya l'état est-ce que vraiment bainvestisseur ya solo ayi koya na mboko badétourné ezali partout donc mpona koloba na bino ete ndenge bakolobaka mbisi ebandaka kopolobe na moto azali na songa ya mboka na biso azali na bacompétence ya komema misala na mboka eteke misala eyali te moye bilenge base retrouve ezali te soki mpe bwana salaire te moye bobala bana basi eyali te donc moslimu ya seliba ebandi nde esika ye wana yali boye te Dodo Kamba atika kobenga na molimo ya seliba na ecclesia na ye po ete molimo ya seliba eyali nde na présidence esika oyo bakendaka kozwa mbongo yali boye te voilà donc bana ya Congo bana ya lamuka bino bavéritable héros ya mboka oyo biso torespectaka bino mingi boyaka awa chaque ntongo mpona kozwa mbongo te kozwa lipa te mais mpona kobatela mboka na bino mpona koyoka lolenge mboka na bino yali dirige donc bino nde bavéritable intellectuel ya lelo yali boye te donc je vous remercie bozala chaque jour awa on a en train de se préparer totia même kiosque à journaux awa botanga mpe bajournaux boze formaka parce que régime oyo foyela koya nango ezali régime ya bato ya mayele yali boye te
biso toyali te lokola président na biso Martin Fayulu akozala lokola oyo ya bango te yali boye te Fayulu tambola tambola na peuple longo epesaka pouvoir Fayulu tambola tambola na peuple longo epesaka pouvoir Fayulu tambola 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 na peuple tambola tambola na peuple epesaka pouvoir Mosi tout tambola tambola na peuple longo epesaka pouvoir Epenge tambola tambola na peuple longo epesaka pouvoir Fayulu tambola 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 na peuple tambola Fayulu tambola tambola na peuple longo epesaka pouvoir tambola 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 na peuple epesaka pouvoir Nani mokozi banganga ya Nzambe batala nsima bazonga bato yali boye te tango tobundi na bakatoliko awa Thérèse Kapangama oyebi ye babomaki ye epai ya Kabila yali boye te baprêtre katolike batiki bango bolumbu boyebi yango baparoise katolike ezalaki sakage boyebi yango tango tokobunda na Kabila tango Kabila akobeta biso masase Dodo Kamba azalaki bakimbangiste bazalaki bamizima bazalaki biso tobundi na bakatolike awa bobetela kardinal Ambongo maboko mingi soki église catholique ezalaka te Kabila pa alingaki kokende donc na église catholique nde tomoni bolumbu ya Kabila yali boye te IDPS akotinda bato na ye bafinga basango eske ezali malamu bamuka oye IDPS akotinda bato na ye bakokofinga mbongo yali malamu ambongo asungi biso po tobenga na Kabila yali boye te donc esengeli kopesa mbongo respect mingi yali boye te Dodo Kamba azalaki na poto tango biso bakobeta biso bagaz yali boye te Dodo Kamba akobamba bato banzondo na église na ye tango biso na basango tokomela gaz yali boye te est-ce que Dodo Kamba kokali na mbongo voilà biso na lamuka tozala banganga ya Nzambe tolobi te église catholique ezali parfaite bapena ba défaut na bango mais to reconnaître pe bolamu na bango yali boye te donc po na biso lamuka tolobi na bango bameka Kadima azalaki expert Kadima azalaki expert na présidence na 2019 tina 2020 nommé par M. Chilombo na cadre ya accord cadre ya Addis Abeba na volet nango électoral parce que accord ya Addis Abeba na 2013 tino lelo ba Union africaine balobaka faut appliquer yango na Nations Unies donc Félix Adekita Kadima na 2019 tina 2020 pour Kadima comme expert électoral mais moto azaki na présidence le ko la conseiller awi kozasi na CENI donc Kadima na Malonda bazali lolenge moko Kadima na Malonda bazali toujours bato ya lolenge moko donc lolenge toboyaki Malonda lolenge pe tokoboya Kadima mutu mususu bakoloba o mais c'est ça pour wana pe azali moto ya Chilombo yali boye te toyebi bango lolenge bazalaka donc yambala oyo à moins que bamemela biso docteur Mukwege bana alamuka oyo soki docteur Mukwege aye te c'est que sengeli Nations Unies ya kosaba élection awa yali boye te
Lamuka oye. Soki docteur Mukwege ali na CNT, c'est que Sengeli oninde ya organiser ba élection. Yali boyete. Po ba kosaka biso mingi. Balobio président en fonction après de la élection. Est-ce que Zali a solo? Est-ce que vous avez komona oye qui na Zambie? Bolandi ba élection à Zambie. Na Zambie. Lamuka oye. Lamuka oye. Na Zambie. Na 2 semaines où le Canada. Zambie bazali ba voisin na biso yali boyete. Président Edgar Lungu a gagné la élection il y a 5 ans. Président en fonction, mais le bilan est négatif. Bilan est Tchijengu. Bilan est Libungu Toulou. Opposant à Outkoba Ali Boyete. Donc, vous constatez le colonel président en fonction. Il y a gagné l'élection. Un opposant, un résistant à battre le président en fonction. C'est le président en fonction installé le Komoko. Félix Chilombo a été état de siège. État de siège et Bongwani Potopoto. Pendant l'état de siège 3 mois, Babomi plus de 600 Congolais dans l'Est. Ali normal, hein? Ali normal, hein? A été état de siège. A Bengisi armée à Rwanda. A Bengisi armée à Uganda. A Bengisi armée à Kenya. À Tokyo, à Bangladesh, à 30 soldats américains. Les Américains, ils Américains, ils ont Congolais. Ils mission aux Nations Unies. Amérique a des soldats dans 50 militaires. Ils sont experts. Ils ezali marque amen da sali copé na ye amen la ambassadeur ta coopérant amen à quel département d'état américain à Zimbabwe a ko sa cop ay ba pesa 50 militaires ayena bango awa ko ba sa mo étude moke ba américain ba kozonga ba ye na mission officielle États-Unis d'Amérique amen bobo sanité que azaka Félix awa asali cop à l'obus à même Félix ba ya mbaye pas Trump akena Félix kuna Trump a lobé à Koyambaye. A dit Félix a même un cimetière. Par contre, on a tapé dans cimetière. Est-ce que c'est normal? Hein? Vous causez en Boka, vos yeux en Boka naye, vous m'aimiez, pas que nous visiter le cimetière aux États-Unis. C'est normal? Hein? Amer alia kana makopi andenge yewana. Lamuka oye. Lamuka oye. Est-ce que Maréchal Mobutu, Tango Azalaka, un ambassadeur a connu qu'on soit amemaye les États-Unis, à moins un président, pareil comme on a vu Bembe américain, c'est normal. Donc, pour on a été Félix a constat la publicité à Pamba, il a été dingue mon copain, Amer a béni un soldat américain pour la publicité. Mais en réalité, guerre à l'Est, et aussi la terre, Pamba, Félix a au cancer. Kagame nda ko sisa bitu bakuna Museveni nda ko sisa bitu bakuna alors que bangonde ba memi ba trouble na est. Voilà ma soeur d'aller bena bino cancer dans 2 semaines tokozonga susu awa to sala vraiment to zo tango malamu pona ko disina bino na yaki principalement pona ko lobana bino na moni mégaphone ko réalité boyebete awa siko boye nana débat na Top Congo nana débat na monsieur Belé. Ce qui n'a pas de mégaphone, c'est un peu compliqué, mais je voudrais avant tout vous dire, bon à la presse, moto aban samino, awa na ebete batinda qui m'a servi de renseignement mike batinda qui m'a policier na ba miko, baete awa ezali ba descendre à Lumumba yali boete, awa ezali ba descendre à Kimbangu yali boete, awa yali ba descendre à Pavita yali boete, moto akobang sa moninga azali, soko azali aner, wali demiap, wali la police, longwa ne sikao kende ko sa musana frontière yali boete, moto yakobang sa moninga azali, biso baso, lamuka oye, lamuka oye. Bisoba surtout ali ba cohérité ali boete Congo
ya lokola lupangu ba papa bakufi batiki biso na yango yali boyete est-ce que Félix akozwa yango te kango yomoko bokotika ye donc yali lopangu biso banso papa bakufi batikeli biso Congo biso banso tokobatela yango soki tolingi ba fort de te soki tokoluka ba élection 2023 yali po tobatela lopangu na biso Congo yali boyete et nakosuka na eloko moko important ezali combat contre le tribalisme yali boyete est-ce que bana Congo bazala ba tribaliste bana Congo bazala tribaliste te tozala kana Etienne Tshisekedi wa Mulumba bobetela vie titi maboko mingi vie titi lamuka oye tobanda ko benga mo Congo ya nzoku yali boyete tobundi na vie titi awa Félix azaki na poto et boyete biso bana ya changu biso bana ya changu bana moamba bana funa bana lukunga nde tomemi vie titi na mokongo yali boyete donc tango toko buna na vie titi awa Félix azaki awa donc ba vrai héritier combat ya Tshisekedi père ainde biso yali boyete tango ya azalaki tribalisme ezalaki na IDPS lelo Félix a comme se comporter en chef de tribu est-ce que zali malamu tobo ya tribalisme yali boyete soko moni mongala muluba muswahili muyanzi muyaka mutetela mongala beto na beto biso na biso toliana tosungana yali boyete kondima jamais discours ya tribalisme yali boyete bato baina discours wana ezali IDPS oya sika batekelaki Kabila eyali mabe ko condamner yango ali mwana Congo okena mbujima ezali epai na yo okende na Équateur epai na yo okende na Kikwit epai na yo okende na Matadi epai na yo okende na Lubumbashi na Goma okende na Kindu okende na Kisangani okende na Lodge epai na ngai ezali mboka na biso taliba na Congo na ba université totanga ensemble na ba école totanga ensemble tobini musique ya Kofi tobini musique ya Wenge Jibe tobini musique ya Boketu tobini musique ya Papa Wemba totake kolo te monoka mboka te ali boyete donc lelo message ya liboso président élu aza koloba mikolo nyonso botombe na piège ya Félix ye aza ko se comporter comme chef de tribu et ali dangereux alors na sukesika yewana botika malamu na dans 2 semaines tokoya lisusu membalo na koya sunga moko te baniko mayengele na madame Chantal biso ba sotoya na parlement debout oyo bozali tobenga bino parlement debout moko intelligent yali boyete biso ezaka théâtre te ayali tobemboka donc na tondi bino botondi bozala vigilant bato oyo baya koyiba mbongo na kosuka likambo ya lengeti boyebi IGF voilà tolobaki na bino bato ya IGF wana bazali lokola bankoi me baye na image ya meme ali boyete tolobaki na bino alengeti wana asaka bankete obe ayer akei na bakompagnie asali bankete mais akenda kosala enquête jamais na présidence jusque na mois ya juillet awa 2021 na mois de juillet, Félix a consommé la présidence 138 millions de dollars. Jusqu'au mois de juillet, Félix a consommé à l'EINA, 138 millions de dollars. La prévision de la présidence a sali dépassement, il y a 48%. Mais entre-temps, les enseignants vont payer, les médecins vont payer, les militaires vont payer, les policiers vont tenir, les médecins, les fonctionnaires vont payer. Mais il y a une présidence, il y a un collègue qui va prévoir pour nous. Donc, il faut vérifier qu'on a Internet partout. Jusqu'au mois de juillet, a consommé 138 millions de dollars. Bande qu'on a vu ça Goma, après volcan, après le volcan. Les qui n'ont vu ça innocent, d'attendre banda komuke pour na kopesa bango. Mais mbongo yango a collé na présidence. A 4 gango na mbele avec na toilette,
ou bien aller à Kangolé Moko. On ne comprend pas. Donc, pour vous dire que moto aye na elongi ya même en réalité dans le la Kabila. Donc, merci beaucoup. Le la mégaphone réalité. Moi, dans le mingi réalité, d'ailleurs, on a un débat à une émission en direct. Écoutez le Kingai, mais c'est na bon ma mon gongo po. Na débat à Kafu na Top Congo. Na go préparer bino. Na le baki na bino. Parlement de Bobo s'organiser. Bo c'est la groupe WhatsApp. Combat au Tanango, dernier virage yango. Yali boete. Donc, ne pas go baka. Bafwa, bachala. Chose à la paix. Lamuka, oye! Bana mibali, ero, siko, kotambola resu sa sentir te, yali boete. Sengo na sentir na mon kaba. Faut dans mon kaba toujours dans le keto, yali boete. Koya kangulu te. Poto ko benga bino na 12h marche bandi. Okosa ndengelini. Mikolo nyoso kotambola mwana lamuka, mwana ya Congo, même moral, yali boete. Tolobina bino, même moral. Kotambola sa sentir te. Moi mobala tambola ko benga mokaba na loketo. Yali boete. Po mota ko benga servitualité. Moka bana na bana. Est-ce que Félix a pour l'indépendance? Est-ce que Ngana pour l'indépendance? Biso bantu to liba héritier, yali boete. Donc biso to lingi ba élection, yali lingi ba élection te. Alinga même biso na jo, na armée, na ali na police. Est-ce que yamu tali boza ko contrôler l'armée? Yamu tali boza ko contrôler police? Ba ba contrôler la police na armée, lelo bazali wapi? Armée pour la police ezali ya paix. Armée la police ezali ya paix. Ezali ya Chilombote. Ezali paix ya Kabila te. Véritable armée dans nos peuples. Ali boete. Donc bon à la paix. Tolingi violence te. Tolingi tribalisme te. Tolingi glissement te. Tolingi pe fraude. Na tondi bino botondi. Zaba battre la bino.